Yo oza petit nanga, tovandaka na yo. Ngai nazwaka nde. Te, natuni bo ye azwaka ta, ye azwaka ta. Oboyi. Ye azwaka ta. Mais yo moko olobi awa. Nalobi bo yo tokutana no te, yo tokutana no na boutique ya Kenzo te na Paris, pembeni ya Vuitton. Natuni yo kutu sango yo mpona tala bakenzo bonsanga motu te. Tokutanaki te, nayaki na courrier. Kasi tokutani. Te, eza kokutana te ve. Tolingaki tokutana place wana te. C'est-à-dire tokutana de façon. Tolingaki tokutana place wana te, oyebi yango. Tokutana de façon. Nga nde nayaki kokuta na Kenzo. Tokutana de façon. Ozalaki na bilamba ebele, sosombaki bo à peu près 28 000 euros. Okutani nga nayaki na kati ya mutuka na ngai. Te, ozalaki na mutuka te. Nayaki na makolo. Mama Sindi azalaki na se, nalobaka kaka mama Sindi azalaki na se, oboyaki mpe namona ye jour yango. Yo nde ozalaki likolo. Ah, mais frère, babiloko nini ozoloba oyo? Obosani. Bon, bref, bon, nalobi. Obosana, namona mama, oboya ngai na bitela mpeza ata mama obi te te. Bon, mpo nini, s'il vous plaît, natuna no question: mpo nini olingaka opesa mwasi na mbote? Mais olingi oboma ngai, olingi oboma. Tokate biso. Parti oleka na TikTok ta 1 million de fois. Bon, bref, on reprend de souffle. Ah, quoi, d'accord.